yo yo mpe linga moninga mama na leslie alain finini didier niero. Babi, eh, bonsoir, bonsoir à tous. Eh. Comme je dis toujours que derrière la caméra, et dit nos images pendant Sarah Congo, Badi Mosiki Mobala Manefa Pembe, Banga po niveau na ote. Babi to na 40e anniversaire ya groupe Salongo. Babi vela nga Janifa ya pasa wana. Eh, babi meta pinga pasa wana. Babi 2 minutes président Mimi pe aza wana. Eh, na osa toujours musala nga. Nga la balançoire, nalaka ni contre ni pour. Eh, na osa toujours musala ngai. Babi eza koinda mabe. Comme je dis toujours que ça va inda, ça va inda, ça va inda mabe. D'abord etondi. Eh, babi eh, choisis le roi eza ya koinda. Eh, babi boro etondi. La balançoire aza toujours musala na ye derrière la caméra et dit nos images pendant Sarah Congo, avis du public, équipe makasi cours de grand. Eh, babi vela nga Janifa paza wana, meta pinga paza, tout ça toujours musala biso. Babi eh, babi le 25 na le 26, babi sala toujours mutema pasi parce que mboka garantie ekomi, eh, faut foutre garantie. La balançoire elle est là en chair et en os. Ah balancer ba chroniqueuse nyonso ya salité. Bon pour la marée ba ondima te ekoti. Soki ekoti ekoti molobi te. Lokola olobi soki ekoti yo. Lokola olobi soki ekoti yo. Eh, babi eh, vela nga Jaji fa a préparé album na ye kala te ezobima. De Londres, malgré oye te, ba bonne fête à toi. La duchesse, ba bonne fête à toi. La balançoire, et là, achat et annonce, avis du public équipe makasi. Merci hein. Balobi namoni eh, maître Pai Paza wana. Je pense qu'il a moins dit par rapport à la soirée oyo. Bonsoir maître Pai. Ah bonsoir miss. Par rapport à la soirée oyo, bato nyonso batondi kaka mpo na bino. Vous avez mot à dire ou pas? Mais pourquoi pas? Nasepeli mingi vraiment na soirée oyo. Bomoni kaka soirée ya bien. Soirée ya ba grand prêtre, omoni même na bakini. Bateni oyo tobeti na bakini baza nango te. Donc oyo eza mpenza soirée moko ya bien. Mais naza na kanda. Po bato bapesi ba médaille kuna faut ba reprendre yango. Biso ba prêtre lokola biso boye bapase na biso te. Alors entre temps ministre na biso hein, ya culture ayebi biso bien, ayebi ce que nous avons fait dans, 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 leur, dans, dans au Congo là-bas. On a beaucoup fait, tosali trop na mboka Congo, totravaille trop et puis tozo mérité ba médaille wana. Omoni ke banda biso toya poto, baproduction nini ebetaka kuna, baproduction esalamaka te. Po biso baprêtre toza te, mokolo baprêtre bakozonga bokomona mpe baproduction ekozonga. Ozo comprendre? Donc nazo condamner mpe vie na biso masumu ye moto aza président na biso na Kisasa kuna. Mais ce qu'il a fait, nayebi te soki kobosana to nini, mais donc nous sommes pas vraiment d'accord tout ce qui s'est passé. Donc pour moi je suis pas d'accord avec ça. Merci beaucoup balobi eh. La balançoire ça toujours balobi eh, tomoni mpe na biso Jani Faya bozomona ba émission toleka tokuta mpe na soirée oyo ya 40e anniversaire ya groupe Salongo. Bonsoir vieux. Ouais, bonsoir, bonsoir. Comment va la santé? Très très bien, très très bien. Par rapport à soirée oyo bato nyonso batondi kaka mpo na bino, boloba nini? Ouais, bon, eza événement, eza 40e anniversaire ya groupe Salongo. Nde na annoncaki yango na émission na yo. Yo mo omoni nde bato atondi. Donc vraiment eza makambo ya Nzambe. Bato balingaka biso baye, oyo mpe balingaka biso te bazwi contretemps, mais toza toujours. Donc fête oyo konde ti ntongo. Voilà. Est-ce que vous avez mot à dire par rapport à ces gens qui sont là pour vous? Ouais, j'ai pas beaucoup à dire, mais je crois que je demande seulement merci à tout le monde qui sont là, qui sont présents dans la salle. Il y a les Popel Mukelenge à Outi Londres, ba mère Fala Outi Londres, ba bébé Seigneur Bazawana, ba Kidal Maleko, ba Blaise Ntsakala, ba Bamaître pai baza wana, bameta pinga, ba elbri na monene baa na kati. Donc voilà, donc oyo baza na kati, ase merci. Merci beaucoup na Janifa yanga na sa toujours musala ngai. Eh, derrière la caméra, tomona Edino Image avec Laurent Mupala la tigresse, autrement dit Moulungue. Donc on a posé quelques questions na Ndombe, je te salue. Donc bonsoir. Ouais, bonsoir. Ouais, tomoni na soirée awa osani. Ouais, tu es obligé, fallait tozala 40 ans. Wana balokwa bapapa na biso. Loba mo makasi. Wana balokwa bapère na biso, babercer biso depuis bomwana. Vu que na masa nanga mpe 2 minutes asala théâtre, topartage ane mambo ebele ebele. Donc yango toye awa mpo tohonore quand même bavieux quoi, tohonore bango. Eyaka nayeka juste na présence ya famille, voilà. Ah, mais toyoka likolo ya podium ke oza ndeko ya Babi Ndombe. Oko éclaircir biso, parce que toyebi ke ya famille Ndombe bayembaka quoi. Donc yo éclaircir biso, eza comment? Ouais, c'est voilà grand frère, voilà grand frère oyo nga na petit na bango ya suka na jumeau na nga aza animateur. Toande na Paris, famille mobimba, Mami Ndombe, Junior Ango, Bienvenu Ndombe, Teddy Ndombe, Michel Kambudi, wana tout bafamille. Donc voilà quoi, c'est vraiment la famille. Ah, ok, merci beaucoup. Donc okosala biso mwa vocal mpo toyebake famille Ndombe bayembaka quoi. Ya père oyo ya Babi. Ya Babi. Neti nini? Mpo na lela ye grave. Dali Nogera, lala ndenge bolingo ekoma kotikanga, ndenge Claudine Kinwa, nakomi lokola mwana ndeke oyo akwei, nazala nani akomatisa ye? Toto Mulamba abebi nzoto, susi ye, voilà quoi. Ah, merci beaucoup, merci beaucoup. C'est tout la wana. Je pense qu'il a mot à dire par rapport à la soirée oyo. Elle a 40e anniversaire, il y a groupe Salongo. Bonsoir, c'est tout là. Bonsoir maman, bonsoir. Par rapport à la soirée, oh, vous avez un mot à dire ou pas? Ouais, j'ai un mot à dire parce que la soirée, vraiment, c'est une soirée, soirée unique. Donc, voilà, ye moko Edino Image aza na la pointe, avis du public, mobala mandefu ya pembe, pire fiston na ngai Anderson, bino mo boyebi ye, bogos na kati ya bakin. Donc kitoko trop. Yo moko omoni ke 40e anniversaire, tozofeta yango comme il faut quoi. Donc toa na kanda, eloba mangwau, bapesi bamédaille, biso babosani bachaînette. Biso bachaînette, bango bazwi bamédaille, mais bachaînette eza nde biso. Sans chaînette olata médaille, olata te. Biso toya bachaînette, bango nde bazwi bamédaille, mais bakoluka chaînette oyo bakolatela yango. Voilà, biso osali mingi na mboka, mais mboka ebosani biso. Tozolela, amoni mundu ekufi mpo na susi ya mboka oyo nyonso tu, mpo na susi ya mboka. Bazwi bamédaille, mais biso oyo bachaînette. Donc lelo tozosepela nango kaka mpo balobi sepela na bato baosepela, lela na bato baolela. Donc avis du public, ndenge bokomi awa esali biso plaisir ya trop. 40e anniversaire ya groupe Salongo oyo, tosala makambo ebele na kati ya bakin wana. Lelo na kati ya Paris, bozomona kaka ndenge tozovibre quoi. Merci beaucoup na Siatula. Balobi choisi le roi etondika pour la 40e anniversaire ya groupe Salongo. Balobi ya Laurent Mupala la tigresse Pazala, autrement dit Mulunge. Hein? Tolesi boloko, autrement dit Tolesi Megali. Mwana suka aliaka ebele quoi. Bonsoir papa. Bonsoir maman. Tomoni na kati ya soirée ya 40e anniversaire ya groupe Salongo. Toli toyeba oza nani? Nga Elba, chanteur ya bana oke. Nayembi na Kamikaze na Yulu Mabiala. Naza mpe na mwana na nga abetaka epa Wera, Tade de Monticule. Ah, donc Tade aza mwana yo? Ouais, Tade aza mwana na nga. Ye aza neveu na nga, Jo mwana vie Ndombe. Ah, musique eza don. ya famille mpo tomoni papa auti na musique, mwana mpe abimi na musique. Donc Tade, je te salue en passant. Merci beaucoup maman. Naye na feti oyo parce que omoni musique na théâtre ekendeke ensemble. Musique etikalaka musique, théâtre mpe etikalaka théâtre parce que yango esepelisaka mokili, yango esepelisaka bato bazala na esengo. Soki esengo eza te, mawa ekokota, bakanda. Alors il faut esengo ezalaka na mboka. Yango wana ntango baninga ya théâtre bakosala, baza baartiste lokola biso, il faut biso mpe toya kotia bango maboko. Yango moto ye awa. Ah ok, merci papa. Okosala biso mwa vocal moko mpo tosentir ke donc papa Tade azoyemba. Nayebisaki yo ee, bazongiseli yo bolamu na kasa, okondima ee, osi ondimi mamama. Boni boyero, boni boyeba, kura ya lufulakari ebwaki yo na mozindo. Nzembo wana Tade akotisaki mwa parti mpe na nzembo na ye ya poubelle. Donc ntango boyoki, ntango nakendeki Kinshasa, Wera ayambaki ngai, ayambaki ngai, apresentaki ngai mpa bato papa ya Tade. Nayembaki mwa parti ya nzembo oyo, oyo nasala yango na Kamikaze, oyo Tade atia yango na nzembo ne poubelle. Ok, merci papa. Donc Babi Edino Image, Edino Image, na kati ya 40e anniversaire ya groupe Salongo, dans Lorette Mpala la tigresse, autrement dit Moulungue. Donc ngamo yeyo Edino Image. Babi la balançoire asa toujours mosala ye chroniqueuse moko azobalancer bachroniqueuse nyonso mpo osali mokili na yo ekoti ete obandela otoli bato te se te. Babi namoni mpe vie na ngai César Ngadi aza na cleboa nde vie na ngai Fali balobi bonsoir César Ngadi. Bonsoir, bonsoir, bonsoir la charmante. Comment va la santé? Tranquille comme tu le vois. Tranquille, tranquille. Par rapport ya soirée oyo biso nyonso toyeka mpona 40e anniversaire ya groupe Salongo, est-ce que vous avez un mot à dire ou pas? Groupe Salongo, oyebi ke théâtre ebanda na groupe Salongo na télévision, ezali mpenza bane na biso oyo tokolaki na yango. Donc ezalaki devoir na ngai, obligation na ngai, ntango bayebisi nga 40e anniversaire ezali, il fallait nazala awa. Yango wana omoni ngai nayaki. Donc oza conseil moko opesa bango te, bacontinue to basuka kaka wana? Donc bacontinue parce que ezali eloko moko ezali patrimoine ya mboka na biso, ezali eloko moko ekoki kotikala te, ekoki kobeba te. Il faut bacontinue kaka boye, basalaka baanniversaire, bacontinue kaka na esprit oyo oyo tokuti awa lelo. Merci beaucoup na César Ngai Banga. Babi la voix autorisée derrière la caméra et tino image pendant Sanga Congo. Avis du public et de basuki mo ba mande famille banga po niveau na ote. Bon pour la mare bon ndima te. Bonsoir vieux. Salutations. Bonsoir. Merci beaucoup par rapport à la soirée oyo ya 40e anniversaire groupe Salongo. Oza na momo to ko pesa bango ko remercier bango eza ndeni? Ezali esengo mingi epai baninga bakosepela quand on vous convie, koya na motema bosembo na abnégation nyonso tu, kosepela na bango, koapporter ce qu'on a dans soi pour offrir aux autres. Donc on a beaucoup de plaisir à donner aux autres que de recevoir. C'est pour ça on est venu tosepelisa baninga na mokolo bakanisi mibu 40 oyo ya existence ya groupe Salongo, un groupe qu'on a beaucoup admiré et qu'on va continuer à admirer toujours. C'est pour ça, voilà, j'ai apporté ma contribution en fêtant avec les autres. Voilà. Merci beaucoup, c'est gentil. Yo, et Dino Image derrière la caméra. Ah, donc je salue Blandine Kombe, balobi les œuvres parlent à ma place. Donc Blandine Kombe ya Guy Royal. Donc na oyamba papa na nga molai, oyo apesa nga invitation kolongwa Anvers ti Belgique. Donc a invité nga, nga nazalaki invité na 40e anniversaire. Donc na représente yango. Bonsoir papa Molai. Bonsoir star, nga nabengako star la. Tigresse. Merci papa Molai. Nayeba te nzoko oyeba kobina mpe banzembo ya bajanana. Ah non non non. Wa nzembo wana nayeba obina yango te. Te me obinaki rumba. Yo moto omema nga, yo moto omema. Tiango na se. Tio tiango na se. Tokos. Edino image ozoyoka eh? Bayi papa molai toza awa na 40e anniversaire ya groupe Salongo donc toyebi te organisateur nango aza nani nani organise yango parce que ngai nazwaki invitation na nga ezalaki yo moto obengisa nga mais toyebi te nani aza organisateur nango mais to remarque que tomoni ba comédien tout baza te to remarque quelques comédiens bazali mais mingi mingi mpe baza te oyo toyebi ebele baza na Paris toyebi ke ba comédien ebele bakomelaka na Paris mais to remarque que ba comédien na tout par rapport à 100% ba comédien tomoni 20% donc tolingi toyeba qu'est-ce qui se passe que ba comédien mosusu bazangi. Je pense euh, organisation oyo eza d'abord ya groupe Salongo ndenge mot d'ordre epesamaki à partir ya Kinshasa que euh, groupe Salongo en fait alors groupe Salongo na France awa nga na parmi ba bana ya groupe Salongo naza nga moko te toza na lipati euh, toza na ba ba jeune mosusu mpe baleka na groupe Salongo babipale bazali mais ngai na souligne sur 100% ya bato oyo ya bacomédien baza na Paris ou bien na France souci aleka moke mpo biso awa lundi ezalaka te mardi ezalaka te jeudi ezalaka te dimanche ezalaka te mpo mokolo nyonso bato basala na minute oyo bandeko mosusu bazosala bandeko ebele baza na kayu mpo faut quand même baservir mpe bamabota na bango malgré barépondaki par écrit na bainvitation tolansaki mais moto oyo asalisi réussite oyo eza miss mushilele miss radio paris miss mushilele. Mais papa Muya na kati oyo maloba te ah, esalaka bien malgré tout ba comédien bazali esalaka bien ba participer ata na 2 heures du temps ata 1 heure du temps mais ya yo vraiment tomoni baza quelques comédiens oyo ba participer mais d'autres comédiens ba participer te donc esalaka bien malgré tout bako travailler na bango présence esalaka bien que écrit. Non ba ba frimer te po bazalaki na salle ba jouer te c'est ça. Non par rapport à jouer te mais par rapport à participer tomoni ba tomoni ba comédien mosusu mais ba comédien mosusu mpe oyo toyebi baza ebele na Paris nde totalaka yango à travers bilili tomonaki ba comédien ebele bazalaka na Paris awa mais to remarquer ke baza te. Une grande partie ya ba comédien. Une grande partie mais c'est ça que c'est ça que nalobi que sur 100% tomoni que 30% ou 20% qui va participer. Nabanzi vraiment vraiment ba comédien oyo nyonso aza comédien à Paris azali awa à part Duce aza na Kinshasa hein? à part euh, Duce aza na Kinshasa oyo azangi awa bake misala. Désolé tolobelaka ba comédien ya Paris te tolobela Europe parce que toyebi ke ba comédien ebele baza na Europe mais to remarquer que baye te donc bazoki ba invitation te parce que to ou bien opesa bango invitation non fête ezali ya bato nyonso bilenge oyo baye te peut-être que nde napesika raison ke mosala empêchement eza normal neti mama mabele aye te aza na sante etungisi ye mwa moke azobenga mama mongongo eza te mama bomengo akoma na baresponsabilité makasi na niveau église lipati azalaki vraiment na sante bien te. Garçon na comprendre bien que ba ba comédien bazalaki invité ezaka ya groupe Salongo. Non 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 omonaki na fiche tout le monde était invité. Mais c'est ce que nalobi que parce que ya Europe mobimba to remarquer que ba comédien oyo baza bazaka ya Paris. Non, non, Donc ya en dehors ya ya Paris baza te. Non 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 en dehors ya Paris omoni vieux Kimbati. À part vieux Kimbateke oui. Na na Ntakala. Etienne. Ntakala auti Saint Etienne. Toza na Tontine Diamant auti Londres. Et José de Londres. Non, José de Londres azalaka na Suisse. Ah ouais. Azalaka na Suisse soki azwi. Tu ozalaki ya bato ya Suisse te. Non, tokotisa polémique te. Non, non, ça polémique te non, tuna parce que nayebi ke ezalaki fête ya ba comédien. Nayebi ke eza 40e anniversaire eza ya ya théâtre. Donc parce que tous les comédiens faut ba participer na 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 fête oyo. Mais na remarquer que ba comédiens oyo ba participer na fête oyo bazaka ba comédien. bacomédien ya Paris. Donc ya bapays étranger baza te, même ya Belgique na remarqué ke ebele baye te, parce que nayebi bacomédien ebele na Belgique. En plus na Paris na remarqué ke quelques comédiens baye na bango te. Donc yango eza question na nga, parce que namoni ya bapays mosusu mpe baye te. La Tigresse Fioti ya Suède aza na Kinshasa, akomeli biso ke moyen azala eza te. Ya Josco aza na Italie, akomeli biso moyen aya eza te mpo aza na vacances. Boyebisa ngai, soki moto ya Londres aye, bato ya Londres baye, olingaka bato bato nyonso base retrouve, même aza empêché. Ah, mais yebisa, non, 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 problème na ngai ezaki eza groupe, eza théâtre, 40e anniversaire, tout le monde aza obligé de participer ou pas? Tout le monde va participer, mais omwike mboka oyo esengaka mpe mwa moyen. Moto auta neti de Londres, fa auta mosika lokola na Suisse, soki peut-être souci ezali, alobi te, tokoyeba mpe te. Mais baza baempêché, baza empêché, ata mbala nsima bakoya. Pourquoi olingi osala yango problème? Te, nasala yango problème te. Merci papa Molai. Mwa mot de la fin esalaka bien. Mbote na bato oyo ya yo esala tokos. La Tigresse, nazo remercier le feu Titengesana oyo asala groupe Salongo, et puis les vieux Manseva Nitsese Vise Vinseveloko, créateur ya théâtre de chez nous, et puis na vieux Kwedi oyo asala tout groupe Salongo ekufa te, et puis na baoyo nyonso tu bazali sikoyo na groupe Salongo. Vraiment botika yango te, ekufa te, pamba te moment moko tolembaki, bamosusu bakomaki bapatron na bagroupe na bango, mais vieux Kwedi atikaki yango te. Donc merci na ndenge bozongeli ndako na bino. Tokende toujours boye. Biso mpe tokoya Kinshasa et puis tokosala kaka mosala, mosala ekokende liboso. Donc encore une fois, groupe Salongo, bon anniversaire mpona biso nyonso, mpona peuple congolais nyonso, et puis plein de bonnes choses mpona groupe Salongo. Allez, merci, à très bientôt. Tozala na Kine mpona bosepela ensemble. Ok, merci beaucoup na Edino Image derrière la caméra. Donc eza ngai ya bino Laurent Mpala la Tigresse, autrement dit Mulunge, maman de Paris. Donc balobaka Paris aza leader na ngai. Donc nga moko nabengaki leader ya Laurent Mopala la Tigresse. Donc je salue Blandine Kombe, Blandine Kombe ya Guy Royal, maman Faustine Mbongo, maman abota Laurette Mopala la Tigresse, babi fille unique. Donc erataka te. Napesi mbote na Messi Anjo Hervé Moïse Mayemba. Donc napesi mbote na baoyo ya ngai Carole Zulu. Donc napesi mbote, donc nayebi te quoi, Magila balançoire, donc babi balançoire ya babalançoire. Donc Laurent Mopala la Tigresse yeyo, babi so babwaki yo te na 40e anniversaire, se kozalaka te. Mopala, toza na Junior Ango, alongwe mosika, alaki na Bruxelles. Junior Ango aye mpona 40 ans. Christo Shokaman, et puis na mwana Pepe ya Pepe Ndombe, vie na biso akoma star, baye mpona groupe Salongo. Prince, bato lokola ba JC mwana mondialiste, okonima groupe Salongo te, baoyo baza kaka, efale bamosusu wana mpe bazala. Mais naboyi groupe Salongo te. Alors toza na choix te. Andimi na ngai, mais namoni ke quelque comédien baza te. Baza na raison bazala te. So kayu talaka mboka oyo, dimanche eyalaka te. Donc tocomprendre bango mpo eza poto. L'administrateur lokola Lukau atiki mosala azosala na moment oyo mazali awa. Alors la Tigresse, tiango na se, tiango na se, tiango na se. Ah, natiela nga na se, babi kotia mpe na se mabe, parce que nakotia mpe na se mpe nazwi zemi. Ah, Nzambe, babi nakotia mpe likolo te, natiela katikati. Donc babi mb quoi. Donc Laurent Mpala la Tigresse ya bato tu, Laurent Mpala la Tigresse alingaka mutu nyonso. Donc Laurent Mpala la Tigresse aza na ya bato tu quoi. Babi ya napesi baye ya nga mbote, Yorki le Ranger, Pignol Maikiese, balobi papa na double K Keli Keris Keli. Donc nabosani quoi. Donc tokos net na film. Peuple Tsakala, balobi mwana papa Tsakala, je pense que il a mot à dire par rapport ya soirée oyo ya 40e anniversaire ya groupe Salongo. Bonsoir. Bonsoir, balançoire. Donc merci maintenant la présence na ya avis du public ya Mandefa Pembe. Esali biso bien na nde bokwei mpena mpona 40e anniversaire ya groupe Salongo oyo eza bagroupe oyo mpena bapère babandi. Donc plaisir à tout le monde. Lelo tosali cérémonie oyo, tomonti baprésence mpona kosepela quoi. Donc esali biso plaisir ya danze na bavie na biso, basere na biso, bamare na biso ya groupe Salongo. Yango moli tosali soirée oyo, yango moni bato baye ebele, tozolia, tozomela, basket esalama, donc plaisir à trop quoi. Merci beaucoup à vous. Balobi eh, bato nyonso bayeka mpona bino eh, nga pala balaso nayeka mpona bino. Okoloba nini? Vous avez un mot à dire par rapport ya bato nyonso bayeka mpona bino? En tout cas, merci mpenza na bafanatique nyonso balandi biso na oyo nde balingaka biso, malgré tozwa temps mingi ete mpo fo afilme bango ebandi mbala nsima tokoloba kaka. Merci beaucoup. Balobi eh, tomoni les grands comédiens paza wana, babi prince paza wana, nasi akopesela mpo na soirée oyo ya 40e anniversaire ya groupe Salongo. Bonsoir prince. Bonsoir la plus belle parmi ya ba journaliste nyonso. Faut koloba vérité, moto asala mosala kitoko. En tout cas, coup de chapeau, hein. Nalandako miso eboyaka kotikako. Ah, toboma toboma mpona 40e anniversaire na biso, mpo eza ya biso, ya groupe Salongo ya biso. Tona esengo nano ebele, niveau ya plein. En tout cas, napesi Nzambe merci na bao nyonso tokutana, baene na bamusicien, na bato ya ndenge na ndenge, bato ya ndenge na ndenge, Mireille Kalema, bato ya ndenge nazoloba mpe bato ya ndenge. En tout cas, ya Lexi Nganga, eloko osali, papa Longindo Inyoka, eloko bosali awa, nasepeli. En tout cas, félicitation na bacomédie oyo baza na Kine, oyo tu baza na partout, oyo bazwi chance te baya. Fête eleki kitoko. En tout cas, makambo ya kitoko. Joli Zola, boza ebele ebele, mwana bando otanga ya te. En tout cas, esengo ebele vraiment. Nayebi te so oza eloko mosusu po toleka bango na baquestion. Président Mimi eh, balobi ye na soki opesela mpo na soirée oyo ya 40e anniversaire ya groupe Salongo, oyo bauta kuna ti. Non mais déjà donc coup de chapeau, coup de chapeau de la part Igor 2 minutes appétit, l'homme d'appétit, le chouchou des enfants et de tout le monde, tout aime 2 minutes. Oui, wana eza nabenga yango source. So nabenga yango source, eza teke nabenga yango source par rapport ya yango nde moto ebanda masolo, non, nabenga yango source par rapport ya parmi baoyo babanda na masolo ya Congo ya théâtre, bavie wana, groupe Salongo eza parmi. Donc neti nga lelo na ye awa na participer awa na France, na Paris, et ici ça se passe à Paris, hein. Ça se passe à Paris, ça se passe à Paris, à Choisy le Roi, tu vois ce que je veux dire? Donc là on est à Paris, donc mes collègues de Allemagne. Balobi président Mimi na kaso maloba te, nga na balançoire, je suis ni contre ni pour. Yo tiki na mamba théâtre, mais okumisa groupe Salongo, osali na album. Eh, nayebi ke tolobela yango kaka, tobenga wana émission kolobela na vie du public. Yo tiki na mamba théâtre, omi na mamba musique, eza esolo ou pas? Avis du public, hein? Avis public, ceux qui coup de chapeau, boulot ezala bien, quand ezala. Non, mais oh, attends, je suis pas le premier comédien oyo aza na comédie, azosala musique. Soki nalingi na banda kotangela yo, eza longue histoire. Mais Igor 2 minutes, naza na studio, masolo de esili kala te, bazwa yango. Mais naza na droit ya kocommenter na eloko oyo eza lokola ya anniversaire, 40e anniversaire ya groupe Salongo. Naza na maître ango ogoshi, bazwa to bazwa te. Babi, bonsoir Ndombe. Tomoni yo mpe awa na kati ya soirée ya 40e anniversaire ya groupe Salongo. Oza na momo okoclôturer mpona 40e anniversaire? Na ebele oloba, me na oloba ebele te. Bavie moko ya félicité depuis bomwana na biso, bathéâtre toyeba ya basan libanga ebandami na mpa na bango. Donc baa bato moko ya félicité, bao bazalaki ate bazwa bamédaille te, faye bakende mpe bazwa, baza ebele, faye bazwa yango. Bon, toyaki toparticiper quand même étant que baartiste, hein. Voilà quoi, c'est la famille, yango toza ya kosangana. Oyo eza journée ya esengo mpo na ngai ya makasi, mpo biso nga moto toorganiser yango. Omoni basi ya kitoko, bajoli mwadi baye, bavie juna juna na sele ya bana baye, bana bauti Belgique, mibali ya bien, basi ya bien, eza esengo. makasi. Nasepeli, nasepeli, eleki kitoko, bato balie bameli, ezali esengo. Groupe Salongo, ah, eza groupe moko esala biso tozala. Napesi bana na nga mbote, ba Mimi Aurélie na Belgique, ba Shika, mama docteur, oh là là, Pichou mwana ngai, mama Jeannette na Kinshasa, joyeux anniversaire. Nasepeli makasi, bana na nga nyonso, nalingi bino mingi. Merci, merci. Mpo na nga deja nauti Belgique, nasepeli na soirée, soirée eleki kitoko. Mama na biso Bijou moto aorganize yango mpenza, tosepeli ya, ya, ya trop quoi. Kinal nakasa kopesela mpo na soirée oyo ya 40e anniversaire ya groupe Salongo. Bonsoir Kinal. Ouais, bonsoir euh, la balançoire, Magui la balançoire. Bonsoir na Edino Image. Bonsoir. Rapport ya soirée oyo kopesela bango, ko remercier bango aya bato ba organiser soirée oyo esa bino nde nini? Ouais, soirée eleki kitoko en tout cas, tala kaka euh, 40 ans ya groupe Salongo omoni wana baza pena bakoko baza baene na biso, biso tozoya nde koya. Donc esengo makasi yango omoni bango basalaki déjà na Kin, biso sikoyo lelo mpo na likanisi ya bomoko tozalaka nango y compris na président Jean Molayi tosangani lelo oyo, lelo tosepeli bomoni ba one man show ebetami wana, ba danse ebinami wana, en tout cas en tout cas toujours likolo en tout cas bango bazwi ba contre temps neti ba Laetitia Lotonadi au moins angolaise moko atonda banzoto bato ebele ebele basusu ya ba contre temps donc mais banga baya comprendre kaka poto mama Gode Flora balof kilau nayebi ke bozwi ba contre temps mpo boya okoprendre donc ba bijou bilonda donc bato ebele donc en tout cas merci à toi donc impeccable quoi. Merci à toi aussi la balançoire donc ozo balancer bango kaka toujours et dit image ba image en tout cas toujours impeccable quoi. À vue du public en tout cas Didier Masuki mbala mandefu ya pembe en tout cas salaka effort ezalaka mandefu ya pembe wana po bato batiaki batiaki ba teinture mais bakokaki yo te yo eza naturel. Merci beaucoup à toi Didier Masuki, merci, ciao. Merci beaucoup Balobi et merci beaucoup na Kinal. Merci beaucoup à Edilo Image derrière la caméra. Nanga excusez nga la balançoire s'il te plaît. Bana nga Jennifer Maleko na Héritier Maleko en tout cas. Ba bonne année ba meilleur vœux bokende liboso na Portugal na bonne vacances. Merci bisous je vous aime. Merci beaucoup na ya Jani Faya. Merci beaucoup na Dieu Masuki Bobala Mandefa Pembe. Bonsoir. Bonsoir. Par rapport ya soirée okopesela ou pas? Euh, tozolobelaka mpo na 40e anniversaire ya groupe Salongo yango lelo tosanganaki awa mpo na kohonore ba bavie na biso wana po bango nde babanda bango nde babanda bapesa biso bilengi bato mingi lelo so bakoma danse donc eza grâce ya bakulutu wana mpe donc yango moni tozo remercier mingi vraiment fete na so eleki malamu euh, tofete mpo na 40e anniversaire ya groupe salongo malgré nasangana na bango te nga nawutela nga na minzoto mais tosala mpe minzoto na groupe salongo mpe na l'époque bayebi bahistoire ezali bafilme ezali merci mingi mingi akoloba ebele eza te donc euh, mbote mingi kaka na polo mas euh, yuyu sasa nicole malewa divine euh, bakoko na nga nyonso napesi bino bambote chiche banderlek mobimba na kati ya bruxelles merci beaucoup mpo na panza sango ya congo Edun, edino image merci beaucoup merci beaucoup euh, tomoni mpe tomoni mpe bamama basi kitoko bazali awa ici c'est paris babelle nana hein? Hein, babelle nana maki la balançoire elle est là cher et annonce basi kitoko bazali awa babere na biso bakopesana mpo na soirée oyo bonsoir mama bonsoir par rapport ya soirée oyo koloba nini ndenge eleki bon nga selela bana normalement na se présenter selela bana na na joli mwadi tozalaki invité ya 40, 40 ans ya théâtre de chez nous bon toye tomoni toza na kati ya paris talaka eleki bien en tout cas accueil makasi tosepeli bien donc en tout cas plaisir à trop mbala nsima basala so ata 41 na bafetaka kaka talaka toza na kati ya paris emofu komonana Merci beaucoup, c'est gentil. Mi oloba eza te bocomprendre kaka te émotion eleki tellement makasi nazokoka te imaginez-vous 40 ans ya bacomédien oyo bapesa biso baposa biso bajoli mwadi oyo tosala balelo bathéâtre eza kaka bayaya na biso nakoloba bamama na biso mpo aire théâtre de chez nous ebanda biso kutu na tobotama te. Baoyo bayebi histoire bayebi ke nani tobotama te, mais esengo eleki trop. Nasepeli bakulutu tozolanda kaka nsima, tomeka kaka petit à petit kaka. Joli Mwadi na pointe na copine na ngai Selela bana, sans oublier oh, Christine Masengo, Christine Masengo na kati ya Londres. Mais nayebi ke oza na motema, il faut ozala mpe na soirée oyo mpo elingi epesa ma bien vraiment na kitoko koleka. Moyen nabwaka bato nyonso eza te. Copine na ngai Olga Sanduku, Olga Sanduku oyebi toujours na pointe. Merci beaucoup balobi eh, merci na Edino Image Panza Sango ya Congo. Babi merci beaucoup na Melka eh abeteli biso nzembo ya Charlie Confort. Merci beaucoup na Laurette Mupala. Merci beaucoup à Dima Suku Bala Mandefa Pembe. Ba bonne fête à vous. On est ensemble. Ici on travaille, ici on bosse. Merci, au revoir.